que votre cœur ne se trouble pas, car croyez en mon Dieu et croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père, et si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Je vais vous préparer une place, et lorsque je en serai allé, et que je vous aurai préparé une place, je reviendrai et je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Vous savez où je vais et vous en savez le chemin. Tomobela. Okombe ya tata ya mwana pe tata molimo centre. Nzambe na biso papa c'est notre monde qui est. Tozong si bato na mingi papa te bato biso to comme si biso na ngonga oyo. Ya solo papa esika oyo biso toye na tango yo. Ezali esika ya pasi. Yango toye po ete tokoka kopesa moto ya suka mpe na ndeko na biso. Kasi nzambe na biso tika ete okitisa mitema na biso pamba te esalaka mpasi mpona bato tozalaka na ntango na se na ntango soki moninga tiki ezalaka mpasi mingi tolingi totanga tolingi toloba mwa liloba na yo tika ete ozala na biso toyeba miliki mosuka na komba totanga mwana pele mosantu amen. Totangaki na exode 20 yango ezali mibeko oyo tata nzambe aselaki kopesa biso po ete biso banso tokoka kotambola na lolenge na ye. Nzambe mposa na ye ezalaki ete biso banso tozala na lolenge moko. Yango wana ntango abimisaki tokende molai mingi te toloba histoire ya Egypte. Ntango abimisaki bana ya Israel na Egypte bazalaki na ndenge ebele. Mutu na mutu azalaki na etamboleli oyo azalaki na yango. Kasi lokola bazwaki promesse pa tata nzambe ete bakokende na mboka ya Canaan, nzambe alingaki te ke mutu na mutu atambola ndenge alingi. Yango apesaki bango mibeko po ete bango nyonso bakoka kosalela mpe ezaleli na bango ezala ndenge moko. Yango wana biso na moi ya lelo mpe tozwaki mibeko po ete biso nyonso tokoka kotambola na lolenge na biso te moko na moko akoka koyeba kobatela mibeko oyo nzambe apesaki na kati na mokanda oyo ekomami na Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Na yango na tina oyo toyeli ndenge toselaki kotanga tolobi ete Polo Yesu tango aye na mokili amoni tango na ye koki ezali discours oyo asalaki ya suka alobi na bandeko mpe bana na ye oyo azalaki koteya basakoli alobi na bango mitema na bino ebebisama te pamba te bokamwani ekozalaka mpasi asi ayebisi bango à l'avance e mitema na bino ezalaka kimia bokamwani ekozalaka mpasi me ngai nakei epai ya tata na ngai epai ya tata na ngai nakei kuna na bokila bino esika moto na moto abibongama na ndenge totanga korejoindre ye kuna na esika oyo ye akokende na mboka ya tata na ye. Yango wana bazali kosenga biso banso totambola na ndenge oyo esengeli pamba te mokolo yango eyebani te. Soki totali malamu eleki même pas un mois tozalaki na esika oyo lelo tozongi lisusu toyebi te. Yango tozali kosenga na moko na biso ndenge tozali awa tobongama pamba te mokolo oyo eyebani te. Mutu na mutu ayebi mokolo na ye te. Ntango nzambe akotinda na ndenge ya briske ndenge nkolo yesu awuti koloba mitema na biso ebebisama te ya solo ezali mpasi bokabwani. Kasi biso ndenge tokokendaka mikolo nyonso mikolo eyenga tokokendaka na ndako ya nzambe mpo ete toyoka mateya. Kasi mateya wana tokoyokaka ezali mpona mokolo oyo ndenge tozali koteya sikoyo ezali mpona ye te moto atiki biso kasi ezali mpona biso. Maye oyo tokoyokaka badimanche nyonso totia yango en pratique po ete mokolo oyo ntango ekokoma liboso ya tata nzambe tozala na mpasi te tozala na kitoko nyonso na mibeko nyonso po ete oka kokota na mboka ya tata nzambe oyo toyoki na mokoma lelo tobomba kosalela kote mokolo mosuka biso mpe ezali kozela biso tosisi bongo komba tata na peli mosantu amen. Tobomba. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient dans tous les cieux.
puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous allons demander à un membre de la famille, notamment la fille de Papa José, maman Jacques Lorraine, de passer devant pour dire un mot sur son père. Nous appelons maman Jacques Lorraine. Bonjour à tous, je m'appelle Nicolas, je suis de mes parents, José et Marie-Claire. Mon papa, c'était quelqu'un de très beau, très généreux, très aimable. C'est très mal que ma vie ne m'a pas passé. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous remercions maman Jacques Lorraine. Effectivement, la dernière fois que j'avais vu papa José,
Il était avec sa fille dans la voiture, je pense qu'il était en train de lui apprendre à conduire. C'était l'année dernière. Nous allons continuer notre cérémonie. Nous allons demander à la famille d'entonner une petite musique. Si elle peut passer pour... avant que la famille ne passe, nous allons demander au bout de passer pour les gerbes de fleurs. Vous allez comprendre que comme là, ce n'est qu'un début, la suite se fera à Kinshasa. Et là, il y a deux enfants, mais il y a une seule fille qui vient de parler. Nous allons demander à d'autres membres de la famille s'ils ont des fleurs, il faut les déposer et on va demander à la Faki d'entonner un cantique. En dehors de la famille, nous allons demander aux collègues de Papa José. Papa José avait un travail ici en France. Il travaillait dans la région des Hauts-de-France et il y a nombre de ses collègues qui sont. Nous allons leur demander de venir déposer les fleurs. Nous demandons la musique aux musiciens, s'il vous plaît. Si les collègues, ils ont un mot à dire concernant Papa José, ils peuvent avancer. Tous, ils peuvent avancer. S'ils n'ont pas de fleurs, vous pouvez passer. Je suis un collègue de José. Et quand c'est mon collègue, c'est quelqu'un de question que je vais faire ici. Mon frère José, je nous ai quittés et nous sommes aujourd'hui pour accueillir. Je laisserai pour Marie-Claire et mon enfant. J'espère que je ferai. Que je vais essayer de remplacer mon soutien. Le plus sincère, la société du rêve. Le terminer, on va dispenser le jeu. C'est que je sais que tu as eu la chance de poser ton chemin dans la vie. Ça a été une personne lumineuse, aimante, et généreuse, pleine d'humour et d'amour. J'ai en mémoire ton talent uni, ton éclat, ton cheveux, pendant de nombreuses heures de travail. Ça a déclenché les rires aussi des collègues qui sont ici, aussi cachés, avec qui on rigolait souvent, constamment, avec des belles histoires. Souvent des grands filles. Le Thierry, lui, à Madou, Youssouf, disons les bien d'autres qui sont là présents. Aujourd'hui, le n'est plus. Et nous sommes tous là. Pour tout dire qu'au-delà de la mort, nous pouvons. Et nous pouvons jouer. J'ai été un collègue respectueux. Un agent accompli, répondant toujours présent à chaque sollicitation de ta hiérarchie.
présenté par Antoine et de tous tes collègues. C'était exigeant envers toi-même. C'était ta qualité, Jésus. Ils ont fait honneur à ton métier. Regardez tes collègues te pleurent. Tu as fait honneur aussi à Aïe et à Réunion, par employeur. Oh, Seigneur Jésus, il ne reviendront pas l'honneur. On appelle les voix, Seigneur, quelques mots pour honorer ta mémoire. Mais je sais que toujours, dans les esprits et les cœurs de toutes ces personnes, nombreux qui t'aiment. Au nom de toute l'entreprise, Aïe et Réunion, au nom de tous mes collègues, je veux te rendre ce dernier hommage avec toute notre affection et notre respect. Repose comme tu as écrit, en paix et dans l'amour. C'était tout José. Au revoir ton frère. Merci. Aussi, la famille a fait solution. C'est bon. connaissance ya papa José bokoki koleka mpona dépôt ya germe de fleur soki bango basilisi bambuta baleki na famille na bato mosusu oyo nyonso tu bamemi bafleur.
là.
faisait était musicien. Les musiciens veulent dire leur voix en musique. Ça fonctionne après. Surtout un musicien, si peut-être ça on voit la musique, membre, papa oyo abomisami membre de famille akoya kopesa mot ya remerciement. C'est bon pour la musicien, il faut qu'il ça dans la vie.
auditeur du fils de au nom de toute la famille, je vous remercie sincèrement à côté de nous pour votre soutien, tant moral, physique, sur tout ce que vous faites, de nous avoir assistés en ce jour pour le dernier hommage de notre frère Papa Jésus. En cet effet, nous vous signalons que tout s'arrête ici pour la famille, car le corps sera rapatrié ce mardi pour tout à ça en République démocratique du Congo pour nous. Merci à vous tous. La famille a produit un petit rafraîchissement qui sera servi dans le parcours de la République. Encore une fois, merci. On va t'attendre notre information. Merci, notre nom. Nandele, vous êtes au Samana, dans le rôle. Et toujours rendre le hommage de la vie pour Papa Jésus. On a dit bon camion pour le site arbre. Avant 6 mois, ils vont communiquer que vous allez en partir. Ils vont que vous allez en ça, et que les pays sont en gouvernement, et que vous allez encore une fois, je remercie l'union sur la Congo et la famille. Merci. Merci. Toko Senga et pas il y a papa pasteur Souma Adjeo Yaouti Allemagne assiste la mission Libon Deli. Ce qui Libon Deli est tobondela onkombo na bino basatu balongo nzambe tata nzambe mwana nkolo yesu nzambe molimo santo papa simo kimbangu yangani ya solo lelo ezali mokolo monene ezali mokolo ya mposo oyo ezali anniversaire ya moto pamba te moto asalami na mokolo na mposo avant que okoma mokolo na yenga mokolo tata nzambe apemaki ya solo ezali mpe mokolo oyo biso bana na yo touti bisika na bisika toye na kati na mboka France actuellement na Paris na ntina na mwana na yo owumbu na yo mosali na yo monene kati na elanga na yo oyo akabolaki nzoto na molimo azongisa epai na yo nzambe na biso nini tokoloba ya solo bokabwani na bonzoto ekozalaka pasi kasi yo lobi ete ndenge toyoki na liloba papa paster apesi biso ete moto na moto ali na mokolo na ya moyaka aza mpe na mokolo kozongaka yango nzambe tosengi na yo ete lendisa biso na kondima na biso po ete totika lobene na nzela na yo totambola lolenge nzambe yo kolobelaka na bolingo na mibeko mpe na misala po ete mokolo yango soki ekomeli biso tozala na elonga tokoka kozala pene na yo ya solo mwana na yo atikaki libota to famille mama na bana nini tokoloba yo ozali nzambe kati na bato mopangusi ya pizoli na ntango ya mpasi ya bana nzambe totiki bango na maboko na yo papasimo bango kiangani kanisela bango esika baoba ekokweyaka ya solo eloko ekokotaka mpe na ye nzambe na biso toyebi ete na kimia na yo ya solo okobongisela kobanda na mama na bana mpe na libota nyonso ya solo ebongisameli na nzoto mpo ete ezonga na mboka esika ekoloba awa tie kokóma na mboka tosengeli ya kokimia na kati na famille mobimba tosengi kimia
kimia mpe na bandeko oyo ya molimo na kati na lingomba, kimia na maso banda nzoto kozala tie kozonga na mabele oyo touta na mabele tokozonga na mabele ya solo na nsima nango nde tokokabwana awa yo kokabwanaka na motu te. Zongisa moko na moko na kimia lolenge toyelaki na kimia, tokozongisa biso nyonso na kimia na bandako bokisa biso tokobandaka tokozanga jamai kozongisa botongi epai na yo. Nguya na yo, lipamboli na yo tosenge yingela kati na biso mpe tambwisaka biso tozala na bobangi bwa yo nzambe na biso, yango ezali ebandela mayele onkombo ya tata ya mwana mpe ya molimo santo nzambe na biso papa simoki mbango kiangani. Amen. Tokende malamu
tolandi papa na biso atiki biso vraiment ezali mawa mingi eza nzela na biso nyonso ye esuki awa te parce que ezokende kinshasa kuna nde ezala suite ya makambo nyonso ya solo merci na bino ndenge bolandi biso merci bocontinue kolanda toujours masolo kimba motiri merci et Mas então,